Soki tumbi na ye tapis rouge, mais c'est bien. Naladi mwa maternel atubaka te. N'est pas Dadi. Dadi akufi te, toza na tournage. Toza na tournage. Toza na tournage. Nzambe tozala ata na tournage ezala lokuta. Ezala ata lokuta basoma. Voilà, fidèle internaute, chers téléspectateurs, bato surtout balanda biso na kati ya Congo Suisse, babi Congo Suisse nde makambo. Hein, déjà avec Rayana Tsumbo, la cadette de la presse, hein, babi Miss RN, la mère suprême. Bon, on déjà na kati ya Congo Suisse que makambo ebandi, makambo eza. En tout cas, on a une triste nouvelle. Famille artistique comédienne congolaise ezwi lisusu makambo, ezwi lisusu problème. Baoba moko so akatani, baoba moko so akwei, toperdre su moko ya bapilier ya comédie congolais oyo atiki biso. On s'y attendait pas, mais comme on dit, l'homme propose, Dieu dispose. On a voulu que azala, mais Dieu a décidé de sa manière. En tout cas, vu le père de Dadi Kikambala, on ne soit bien que Dadi Kitambala. Hein, ne ba fan ne balinga kobenga ye Dadi Kitambala. Pour dans la piste de précision, pour ba Kikambala bato musu ba yebi te, mais Dadi Kitambala bato ba yebi na komona ba yebi ba na poto bo yebi que Dadi Kitambala azaki convalescent, mais abimaki na déjà hôpital. Ayaki su kobela, il devait se faire opérer. Alors, hier, l'opération chirurgicale n'a pas marché. Dadi Kitambala nous a laissé, paix à son âme. Atikaki biso na kati ya salle d'op. Akufi, akei. Pona bata bilobela, toto na résidence, toyoki, toyoki, tomoni, tomoni. Évitons de trop parler lorsque une personne est partie. Parce que ozonga na pe le te, akufi déjà sili nango. Mais on s'est fait deux fois plaisir de parler mal de la personne oyo auti okufa. Oyo ye kutu azalaki boye, ye kutu azalaki boye, ye kutu boye, ye kutu famille bameli mbongo, okutu madame na ye kutu boye. Tout justement parlant mambo ba madame ya baartiste na biso, ndesi baartiste na biso mibali so bakufi ya basi, nayoka bamama na teke na mobali na ye déclaré mbongo boye na boye. Teme bomonela basi ba être faible, boka mama mwasi na ye kutu bapesaki 20 000 $ mpo mama Olive ameli yango. Non, tobosana teke batikaka bana mabe. Ezalaka nde soki mwasi yango aza motema monene te ya bomama te, ya bokola oyo nyonso mobali na ye atiki. Non, okosunga mpe mwana mbanda, mwana mbanda abikisi yo. Kozelaka te ke non, oyo obimisi na mokili nde aide. Non, ça se fait pas. Ezalaka nango mpe koboti mwana bwani na motema osunga yo te, mais mwana mbanda peut-être kaka posombelaka ya lipa 200 francs, asali yo ebeye na vie. Tobosana te ke basi ya baartiste na biso to baartiste bakufaka, batikalaka na bana oyo bango baboti biologiquement, na bana ya mibali na bango batikaka. Soki motema monene, ndenge bapesi neti 20 000 dollars par exemple, kaboli na bana, bokali bambanda na yo, ozwa mwa 1000, mwa 500, mwa nini, sala ata commerce, bokola bana oyo pamoni kala bamoyen ya saliki grodo. Ah, mwana somba ata crédit. C'est comme ça que ça marche. Awa Dadi Kitambala aza lisusu te, atiki 7 enfants na mwasi. Toza kaka un mois matanga oyo tokolela biso nyonso, biso wana kotala bana chaque jour. Elekaka un mois, na moto akomi na baoccupation na ye. Même chez les Américains, ça se passe pas comme ça. Au moins, dans l'actualité, dans la news, dans l'information, on parlera de ces enfants-là. Par exemple, Michael Jackson était mort jusqu'à présent, on parle de Paris, Paris Jackson, hein? Blanquette Jackson, tora batanga bakomona ba Prince Jackson, à tout moment ils sont en actualité. Mais papa moi za sauté ba ni ba artiste. Mais on fait que parler de pour réveiller un peu ba sonsi ya bato que non, artiste moko azala na monde atikaka bana. Ezalaka mpe bongo na Afrique. So artiste akufi na balobaka artiste ne demeure pas, il est vivant à travers ses œuvres. Tomonaka yango mpe bien. Bozalaka so artiste alali kaka, akeye. Non, c'est pas comme ça. Toza awa tolela Dadi Kitambala, toza na bino na matanga un mois, topesa bino kaka un mois, bolekaka ku 2 mois te, impossible. Oh, président soki nani, oh ngai soki nani, ministre de tous les artistes soki nga soki président. Non, toza kaka na un mois. Après un mois totala bino so boya matanga. Après un mois matanga so esi, boya otala bana, impossible, boyaka te. So mpe bolinga bana na bakoma bavoyou, bakoma bandumba, nayebaka te. Visite na bino. Ya moke eza na baœuvre papa bango atikaki, bokaboli na bana, esala bien. En tout cas, Enok Mbala, je te remets l'antenne. J'aimerais bien olakisa bafan na biso ya Congo Suisse oyo balingaka biso, ya maître John, babi motema, mama Micheline, balanda un peu baimage ya ndenge tokitaki na résidence ya Dadi Kitambala. Totali famille, tomoni madame, en tout cas elle est désespérée, au rappelé une personne qui est très abattue. Tolanda et puis tokozonga tout juste après. Dadi, Dadi, Dadi. Oza calme na okoma bien bien mwango oyo, Dadi. Kokalma bato, Dadi, kalma mwango oyo, Dadi. Ah, Nzambe! Elingi ezalaki. Omonaki nini? Omonaki nini? Oyokaki nini? Omonaki nini? Omonaki nini, Dadi? Dadi, tika mbala na ngai, bandeko, tika mbala ye epete mavonga de nous, de nous, Dadi. Dadi, okima bien te. O oza calme, eleka, ezosilaka. Dadi, Dadi, contre tosini Nzambe na widel, kasi koyo wajite. Dadi, Dadi, Nzambe ya ngai, Dadi, tokezwa mbongo bali bafuta biso lelo. Dadi, Dadi, Yesu, pasi. Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, likambo nini oyo? Dadi, Dadi, bato bisengo etobi yo, tension eyebi yo te, oyo mo misepelisaka na yo bisengo. Dadi, Dadi na ngai, place yo ozali, animation ezalaka. Kombo na nga Simi. Ok, awa toza na kati ya ndako, na kati ya résidence ya Dadi Kikambala. Toza na ndako ya Dadi Kitambala. Ngai nazali cousine na ye ya Dadi, aza mpe collègue na ngai, totravaka na ye bathéâtre. Ok, mes condoléances en tout cas. Eza sango mpasi mpe mawa ekomeli bino. En tout cas, bandeko na biso balibanda mboka baolinga bayebwa mwa mingimingi eloko nini esalami, parce que tolali, tolamuki, monesi babiso tozwaki sango wana depuis 0 heure et puis na ntongo tobandeki kondima te ti toye na résidence toconfirme eloko nini esalamaki, parce que toyebaki Dadi Kikambala azali maladi, abandaki kobela, mais abikaki déjà, tokaki mpe azonga ye ndako. Alors nini esalami? Bon, ezaka maladi, ezaka maladi eyaki. En tout cas babundi, famille ebundaki, bato ya théâtre mpe. En tout cas naopesa merci mingi na président Saisai, atikaki ya Dadi te, babundi vraiment. Esengaki basala mpe opération, nde baopéraki elobi, akufi kaka. Eza te ko banégligeaki ye te. En tout cas suivi vraiment ezalaki, ezalaki Nzambe nde apesaka ye mpe motu azwaka. Ok, Dadi, ok, que son âme repose en paix. Alors, Dadi Kikambala atiki bana? Atiki bana 7. 7. Wana alali kuna eza madame? Madame na ye nde alali wana, aza vraiment apasi makasi. Azalaki na ye na hôpital pendant tout ce moment mobali na ye bandeki kobela? Depuis abandi kobela, bazalaka na ye oyo ndako na ye, bazala na ye, kokotika mobali na ye te. Aza vraiment na pasi makasi. En tout cas, courage à vous, courage. Eza likambo ekomela bato nyonso. Courage makasi, Nzambe azala na bino, azala mpe na bana. Ok, merci beaucoup. Ok, c'est bon. Wana touti kosolola na cousine ya Dadi Kikambala, tozalaki na ye awa na kati ya résidence ya Dadi. Awa sikoyo tozobima libanda lisusu, biso mpe baa libanda ye, tosola na bango. Wana tomoni madame aza tellement épuisé, hein? Koperdre molonga nini na yo, papa ya bana no, esalaka mpasi. Donc baoyo botikali na mibali na bino, veuve ya Dadi azali wana. Nalobela famille artistique na ye plus, parce que bino famille artistique boka compliqué, boyaka na matanga, so matanga esili, boyebeli, bokei, esala bien. Après matanga, tomona basoutien na bino na famille, na bana. Eloko wana toregrete trop na baartiste et comédien. À chaque fois soki artiste asili, aza esu, boya deux trois fois mpo bosundoli na bino bana. Tolobi teke bobokola bango, non, mais moi soutien, parce que papa na bango azalaki collègue de travail na bino, bosalaki na ye, vous avez travaillé avec lui. Mais ezalaka soki artiste akufi na ye, ekomi bana Dadi yango bakoma kote nini? Non, babien, l'artiste ne meurt pas, demeure à travers ses œuvres. Alors bosalaka mpe effort wana, baœuvre ya papa elobaka à travers bana na ye. Vous, vous faites des histoires lokola soki bino nde boya danger. Bosanaki bino boya mabanga te, bino mpe bosala nini, bokokufa. Ok. Ok d'accord, art tozo suna ba artiste comédien kandi balobaka ba artiste na ba artiste bazala na bolingo ba se soutenaka na ntango ya mpasi na ntango ya bisengo. En tout cas, bonjour papa na nga. Bonjour maman. Oza sous frappé encore. Kala te tochokunda Chico Pululu. Tolala tolamuka susu un mois ya Pululu ezokoka directement ya Dadi Kikambala susu atiki biso. Qu'est-ce qui se passe na famille artistique comédien congolaise? Tozolela mingi. Maman, eza kaka po eza ba artiste, eza bato baza koni, bato oyo baleka na tele, bato bayebi bango, yango omoni soki il faut lobama, faut bato ba se poser ba question, eza normal. Na minute oyo toza boye na morgue, place vie aza, ba tailleur mpe baza, ba mécanicien mpe baza, bato ebele mpe baza, bakufaka mpe. Ta mosusu mécanicien moko akufi na Ngaba, mosusu akufi na Makala, mosusu akufi na Kasavu, bato bayeba te. Eza kaka mpona baartiste, donc liwa eza nango mpona biso tout. Toko se poser ba question te, ya lokola tozotuna Nzambe, ese yo okoki tuna Nzambe tokokufa mpo wani? Eza mokano na ye, ye moto azwaka motu na moment tout alingi. Donc tant tozo se poser ba question, lokola tozo ignorer existence ya Nzambe. Nzambe asalaki moto abotama, moto akoli et puis akufi. Ta mosusu Nzambe amonaki. C'est bon. Ok, mais soki totuni bino mingimingi, eza parce que on a dit que pasteur de la foi alobaki azomona liwa entre bacomédien, to se soutenir, tobondela. Bamosusu barépondaki ye mabe. Est ce que yo osambeli te mpo ya nini? Te, ozalaki mama, so ozalaki na nini, na baartiste bayaki ebele, ozo comprendre, tokoki mpe koya biso nyonso te, po eza temps, moto na moto aza na emploi du temps na ye. Bato bayaki quand même, oyo bayaki, basambelaki mpe, ozo comprendre, basambelaki mpe mpona baninga mosusu. Liwa eza nango te ke moi prophétie, oui, bakomona liwa. Est ce que liwa yango bamoni ke biso nyonso tosila? Est ce que bamoni ke faut kaka toko? Non, eza liwa, eza temps, tout ça. Donc tokomema yango kaka na ndenge moko boye te. Toyebaka liwa existaka. Peut-être toza choqué mpo tozolandana nde oyo akei un mois, oyo alandi 2 mois, 3 mois alandi. Peut-être passe eza yango wana, mais eza liwa. Donc vie maladie ye kobima mbala moko mpe, puis ememi ye, c'est ça, po azwi temps ebele te nde bamisusu bazwaka. Tokende lobelaka bango, ye azwi temps moke. Maladie mosusu emonanaki après oyo eyobima, to balingi basala intervention na opération, esimbi te, viake. Alors, basouvenir nini oza nango ya Dadi Kitambala ogarda, ezala na scène, ezala en dehors ya scène, en tant que vieux na yo d'abord artistiquement? Mama, eza livre. Ngai aza motu oyo na travaille na Dikambala, na motu oyo na travaille na motu oyo Dadi Dikambala asimbanga na liboko boye, amemi nga pa major Bisadidi. Donc naza na palais, na famille, toza nanu quartier moko, Sando ya Farage na Kasavu, bana Kasavu bayebi. Donc naza nango ebele. Donc soki na bino banda koloba ngo awa, nakoka koloba ata moko te. Eza ebele, eza ebele. Donc ezosengama kovanda. Donc naza nde ntina vandi boye mo bo nao rêve, naomonaka bato, naoyeba te est-ce eza nini. Ere mo nazongi, ovie akufi ere mo. Donc c'est ça. Tala, nazalaki ati 4 heures, nalongolaki palais 6 heures, nazongi bo. Donc naondima yango vraiment te. Donc basouvenir eza ebele tellement. Et puis azalaki mutu mpo okangi na mabe, eza mwa mpasi, mpo yo kolinga mabe mo eza me yake na wana oseka, alongoli okanda, esili. Donc aza mutu mwa bagenre wana. Donc toperdre vraiment moto ya monene, c'est ça. Vraiment, mes condoléances na famille artistique comédienne. Merci maman, merci. C'est bon, hein? Voilà, ah, toza artiste comédien mosusu baza awa, toza na Bibiche, tokosolola mpe na ye, ayebisa biso basouvenir nini agarda ya Dadi Kitambala, azwaki mpe sango yango ndenge nini, parce que kala mingi te, ya un mois passé, toza na matanga Chiko Pululu oyo mpasi kutu na mitema nono esili te, cicatrice nano kutu ecicatrise te. Tolala tolamuka susu ya Dadi aza esu te. Bonjour bébé. Bonjour. Mes condoléances d'abord premièrement. Sango mawa ya makasi oyo bozwi ya un mois, totolela katon un mois ekoka, toleli lisusu. Ozwaki sango yango ndenge? Eza pasi. Donc esali mpasi makasi koperdre moto oko aya Dadi oyo azalaki cher na mitema bato ebele. Tani bato nyonso bazolela. Nayokaki yango lobi na butu na ba 23 heures, na association na biso tozala nango ya bafemme artiste. To nafungoli kaka connexion, nakota boye, na ndima ekute na bia lokuta. Nabengi mama na nga Marie Hélène, azoconfirme ke ya Dadi akufi. Edérange nga makasi, nalali te. Nalali te. Donc so nazwi pongi, nazwi pongi na ba 4 heures, 4 heures nalamuki, 5 heures 30 nasokoli nde nakomaki awa. Banda ntongo nazalaki awa. En tout cas, sikoyo tolinga nayeba souvenir nini ya Dadi yo garde, hormis na une scène, parce que moto nyonso nasenaka na souvenir te. Nalingaka scène moko tosalaka no bete na travaille na ye te, mais na lelo mo boye ye na sepele. Mais hormis scène na bomoto na ye boye, en tant que Dadi nanu, papa na ndako, yaya baleki na ye, souvenir nini ogarda ye? Souvenir ya Dadi eza ebele. Nayebi te, bato mingi balobaka peut-être so moto akufi nde balobaka bolamu na ye, mais nga te, ya Dadi aza en vie boye, na koloba bolamu na ye. Ye Dadi azalaki yaya moko boye, basouvenir eza ebele. Donc nakotambola na nzela, namoni ya Dadi, nabeti ye kara, nabeta ye kara deux fois, mais amoni nga na miso: "Bibiche, obetanga kara, nga nakomi camarade na yo te, internet nde esali bino." Donc esalaka nga soni, edérange nga esika nazalaki na nasali eloko mabe. Donc ya Dadi aza ya malamu, aza yaya moko bien. Ata problème eza na bato, so bodiscute boye, ata na monde ya tournage, ayebaka ndenge akoarrange yango. Atake papa aza vraiment na motema bopapa, mpe esika aza, ambiance ezalaka. Ya Dadi esika aza, tozalaki na kanda, ata ozalaki na stress, stress esila. Donc eza pasi perdre ya Dadi. Pasi makasi, comme on dit. En tout cas, sur scène, ozali déjà occasion ya kotravaille mpe na ye? Na joua na ye plus de ba 6 fois, 7 fois. Na joua mwasi na ye deux fois, na joua ne mpe na basemeki na ye mwa bascène ebele, na joua déjà na ye, oui. Basouvenir ebele. Basouvenir ebele, eza tellement ebele ebele, mwa otanga yango eza te. Donc azalaki motu malamu, motu malamu ya Dadi na ye. Bino bozalaka boye, so moto akufi nde akomi te azalaki motu malamu, ere azalaki en vie, ye kutu boye, ye kutu boye. Ata azalaki en vie, na ndo oyebisi boye na bi ya Dadi, nayebi te na compare yo na nani. Azalaki yaya malamu, yaya moko bien. Ata na scène, donc so olingi otenga mwa boye, azongisi yo na kati ya scène. Azalaki yaya moko bien, bien makasi. Donc pasi. Condoléance mpo ozalaka makasi. Ezala na bastress ya bapasi ya boye, ezosala pasi, ezosala pasi. Baoyo nanu bakufela te, bamona susi oyo eza te. Ya Dadi susi, soko avandi, azali ata mawa, ebisengo e do esika bozalaki, ata mawa boseki, ça fait mal. Banda ntongo toza kaka na makasi, kutu otema oketa bandako eza te. Banda ntongo nalie te, nameli ata ti te, eloko te. Banda nayaki awa, donc makasi kutu ya otelema eza te. Nzambe abatela biso bato totikali. Mitema eza nao ya kozoka, cicatrice toperdre lisusu artiste monene, un de baoba lisusu ekatani lisusu. En tout cas, je dirais à toutes les artistes comédiens congolais, bazala très très fort, parce que ainsi va la vie. Na bato mpe bozomesana oloba mabe, bocontinue. Bino na bafamille bokufelaka te, bokufelaka te, eza te. So baninga bazwi mpasi, bino bobanda otyola, bobanda oseka, oyo aluka bezno na matanga te, yaka ma... Partout eza mbila, etelaka partout. Lelo ezwi biso, lobi mpe kozwa. Eza kaka bongo. Il faut pas tobetaka tolo nganganganga. Toyaki na mabele, tozonga na mabele. Ndenge ya Dadi ayaki na mabele, azongi na mabele, biso mpe bamosusu toza tolande na nsima. Donc totika bilobaloba, bainjure, kofinga ebele ebele. Nso moto akufi, makambo ekomi ebele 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 ebele. Bato mosusu bayaka na moko koluka buzz na bona matanga. Ah oui, mingi baya koluka buzz, mingi. Asala likambo, aza inconscient. Ayebi na ye eloko azosala, donc azosala kaka mpo aluka buzz. Buzz yango mpe ekofuta ye eloko te. Ta mosu osali buzz yango mpe boye, eloko te. Oleki kaka boye inaperçu. Bino bato bosala mosala na bino ya bien, bocontinue kosala mosala. Nasepeli no makasi, ma chérie. En tout cas, ezalaka mingi so baninga bakufeli, boya nde kolela na bango, boya kotyola bango te, boya koseka bango te. Biso mpe na bafamille tokufelaka, baebele baza na bafamille nango bakufelaka aire nyonso. Tellement kaka baya baartiste nete bake bayebani te, ekeleki nango na sukulisi mambo bafamille. So mpe bozalaki famille artistique, enge ezalaki famille na bakufelaka trop. Eza ndenge moko mpe bamusicien bauta kolandela-landela, ah, bacomédie baza bato bana makila na mai. Ntango nyonso ekoki, sikoyo osala nini? Nzambe akanga yango no fo moto akenda pema. Akufi na makambo ebele ebele. Tata abelaki, akoti hôpital, baopere, esimbi te, akufi. Toza so na mama na biso awa. J'espère que azala makasi ya koloba, parce que awa moto nyonso aza très fatigué mpona sango ya mawa. Bonjour, tomoni yo na matanga. Depuis nayaki, tu es trop triste, ça se voit vraiment que likambo yango ya bino mpena nde ekoti bino. En tout cas, na olinga mwa témoignage moke par rapport ya moto atiki biso. Ouais, bon, sinon, pour na témoignage, ba témoignage eza tellement ebele, bandossier nyonso te. Ya Dadi, donc azalaki bon, donc pas comme les autres. Toyebani entre nous baartiste ndenge tozalaka, mais lui, nayebi te soki nakociter 3 4 en dehors na ye, donc aza te. Donc lui, il vivait en dehors ya ki artiste, ki star na ye. Ko abandi otia yango te ndenge baninga mosusu bamizalelaka. Aomona bino biso, amoni oka aleki mwa moke, minene, tout ça, elongi mopanzi, mais Ya Dadi, il a embrassé tout le monde, que ça soit ayebi yo te, amoni yo kaka lelo, moto bomonana kala. Ngai, Ya Dadi apesanga baconseil ebele. Nazwa chance otourner na Ya Dadi, ajoua papa na ngai, najoua mwasi na ye, ajoua oncle na ngai, donc ya pasi. Mes très sincères condoléances, hein, mes sincères condoléances. Eza makambo ekomaka, bozalaka makasi. Baningisano lelo te, Dadi bazokopasi, tozozwa yaya, totikela bana nini? Nzambe, Dadi, tozotikela bana nini? Jeunesse nyonso kaka na mosala oyo. Nzambe, Dadi, biso tozali na ngele nabibuje. Nzambe, Nzambe, nazoka. Voilà, cher internaute, boti milimo kotala. Toleki na famille, tosali bainterview na baartiste. Baartiste mosusu bazodéclarer mo bilobela ya bato bayaka na matanga, oluka buzz na matanga ya moninga akufi atiki, ça n'a pas de sens. Oye na matanga ya kolela na baninga, oye na matanga, kabola mpasi na famille oyo baperdre mutu na bango, kabola mpasi peut-être na famille artistique na ye. Soki mpe oza artiste, koya tobanda oyo artiste oyo asali boye, oyo kutu artiste kutu boye, botindela bango mbongo te. J'ai vu des choses là-bas, ça m'a fait juste marrer, parce que je me dis que non, éducation eutaka na famille. D'ailleurs, so oraté na famille, ezaka na école, so oraté na école, na église. Église kutu, bamosusu kutu nayebi te banda babotama, depuis akenda catholique, alia communauté, lelo azonga te. Bosalaka effort wana ya oyolelaka na bato, mpa ya koluka bapolémique. Batala nga na sa succès, okotisa vie mo oza ridicule, okotisa vie mo oza ridicule, ça n'a pas de sens. Yaka sala mosala na yo en tant que chroniqueur, en tant que journaliste. Oyo ose présenter wana, non, nakaboli mpasi na bino, otuni baquestion oyo eza raisonnable. Ne venez pas mpo bando tuna bato baquestion moko eza banal, indécent. Biso tu topelaka moto. Nga neti nga mpe napelaka na nga na ba aire, namona peli na nga motu ezwi nalobeli na nga motu na olobela, mais tasala yango na respect, hein? Osentir ke moto aza na mwa bagage ndambu, tokoloba teke na koka non, mwa bagage efanda ke non, fio ata oloba buzoba na ye, mais elle réfléchit bien. Koya to bando osala bémission moko boye du genre, c'est trop basse classe et tout, na sens neti na matanga. Yebisa ngai, tolukaka baguerre d'esprit oyo ezaki non loyal. Koya guerre d'esprit na matanga te. Moto akufi, Dadi akufi, ekei pululu, ezali kaka boye, simba benda kuna, salisa ya meli mbongo ye kutu eza yango habitude na ye, esala boye kutu non. Toyaka kolela bibembe na nakufi, raya nakufi, se bo boye na famille na nga, bosungi famille, bolelisi bango. Neti yanga famille, so nakufi, ata botie bino contribution te, façon na kokundama bondima te, mais boyaka même mpo esanga mwa genre ata nasamba biye na kokanisa bino avie Nzambe. Bato nga so baya, tanga nakota lifelo, bamosusu baleka ata na lola, bayaka matanga na nga. Ndenge moko mpe na bavie Dadi nde bakufi, bapululu bakufi boye, boyaka matanga moto, bosoutenir famille et non pour dire n'importe quoi. Boyebi mpasi oyo bozongisela ya famille te. Atiki bana, baimage oyo etikalaka, bana bazokola, bakotala yango. Ota sikoyo avie moto ser moko aloba mabe ya papa yo, so ntongo akufaka, petit akoma ministre, ozwa buta ofina yo, ofina yo. Qui dit que yo yebi, yo yebi avenir na bango? Boso mo bosuki baministre, badéputé, boso Dada bote président de la République ya mboko oyo, boso pulula bote ministre moko boye, soki nani, DG mo entreprise mo. Siko mwana akeluka mosala kuna, tangi kaka kombo na yo, mwana na raisonné: ah, to papa kufaka, ser wana aka journaliste, alobaka bote, frère wana, ah, afini mwana obutu, ozangisi mwana mosala. Totalaka lelo te, totalaka lobi. Dadi Kitambala n'est plus, il est parti, ce qui est vrai, mais il est vivant en travers ses œuvres. Tokobosanaka Dadi te, parce que toza na bathéâtre ebele ya Dadi totala, toza na basketch ebele ya Dadi toassista, toza na ba ebele ebele ebele. Il a beaucoup fait dans la vie, il a beaucoup, il a beaucoup, il a beaucoup, il a beaucoup fait. Oyo etikali baœuvre, etikali comme marque déposée na ye na mokili. Totoki Tomina n'est plus, il est parti. En tout cas, na bafani nyonso to bolingaka ye na poto, nayebi ke bapaul Ventour, le Bundes, boza wana. Ba mes sincères condoléances na ba fans nyonso tout ya Dadi Kitambala au niveau de l'Europe, au niveau des États-Unis, d'Asie, partout. To perdre vraiment artiste munene oyo azalaki na mboka na biso. Oyo abanda omema bonne humeur na bandako na bino, ezalaki wana ba stress na yo, ntango otali Dadi boye osepeli. Moto azangaka mabe na ye te. En tout cas, je n'ai jamais connu personnellement en tant qu'un frère ou un ami. On s'est croisé deux ou trois fois. C'est un bon vieux que je croisais. Azalaki na mwa bacomportement ne mosusu, mais mpo nga azalaka clair. Ozalaka mabe nango, ozalaka mabe, ozalaka bien, ozalaka bien. Tovanda mingi te, nayebi vraiment caractère na ye te, mais ya moke oyo navanda na ye, nayebi wana, je n'ai que de bons souvenirs. Naseka mingi epa na ye, naseka mingi, surtout na début ya carrière na nga en 2015. Naseka trop na bato badadi, surtout Pululu. Na nakobosana ye te na baconseil na ye. Nasala na ye, ya Dadi tosala te, mais na fréquenta ye deux ou trois fois. Nayoka mpe mwa conseil ne mibale misato, esalanga mpe bi esalaki Rayana mpe aza na mwa badiscipline na baligne mosusu. En tout cas, na baartiste na biso botikali, ndeko na biso de la fois alobaki ke non, ayoka sola liwa ezoya. Baoyo bokenda prière te, toyebi te so bino nde bokende nsima moko landa moninga. Mais ce qui est sûr, tobosana la présence ya Nzambe te. L'art que tu as dans le mal, l'art que tu as dans l'esprit, eyaka Nzambe nde moto apesi yo, parce que esalaka mpe bien te. Loka na États-Unis, bavandi, bakufeli Riana, balali, balamuki, Biansa akufi, balamuki, Alicia Case. Baososola soki bango baososola, ce qui veut dire que biso mpe tobanda ososola. Sikoyo on est en train de perdre des piliers, basoda makasi baokweya. Théâtre congolais lelo ekoma yango guerre d'esprit. Alata makasi, nga kuna mibala danger, nga azwaka code pamba pamba na Western na Monogram. Elo te yaya, elo te. Sala nde mosala, totala o tosepela nao. Moni mibali ndeti na biso, bafi mibali belinga bilingalinga. Amoni nga Rayana lelo alingi nga, amona Dasa alobi kuna alinga Dasa. Eh, olinga na ye, obanga kutu te kano Adasa ne danger. Non, bilingalinga, surtout mibala poto. Ngai ayebisa bango clairement, bilingalinga, code olemba code te. Bona bafamille na poto te, bozwaka te. Ah, wana ekomi bamanque de famille na Europe. Ata vie moko akala akenda poto, moko kaka akenda poto, obetaka ata matolo mabeba. Bato bakenda poto kala, basala 30, babosanaki, batika bafamille. Ata 100 fois batindaka te, bandoki yango. Somema na berere, bafille ya théâtre, bobosana te ke non, code ya poto basila, basala baursile, basali bamama Moseka, nani te, bamarie Hélène, bamama Marie Hélène, bato tu wana baleka na bamonde wana. Soki bagarda mwa baekai wana ya bapouvoir na nzoto, c'est parce que elles se sont respectées, malgré oyo bato balobana bakomona bango bagabriel wana. Eh, est ce que bana lelo boleki oyo baleki bagabriel to baursile Peshanga to basila Bisalo? Non, basala bakombo, eh. Ba parmi baréférence ya bafille ebele na monde ya théâtre. Mais l'erreur eza nini? Siko biso oyo toye nsima, siko eza ke non, nga nalata talon, nga na mwasi ya bassin, eloba la ida, nga fille ya bassin, nabwaka ya bassin. Non, c'est pas ça. Viens faire ton travail, salango mpe bien. Bao mpe bomonaka bosimba bisimbasimba kisi, bapekisaka moto te simba, mais ezala na oyo baindusa mayele. Kisi nyonso basimba yango loyenge te. Lokwa joueur asala travail te, masimbi kisi fo abeta bala ngo ndeni? Foza na travail, atravaillaka déjà esi mingi. Natongaka esimba na travail esali yo, obetaka te, otyaka kaka bi tobaye na biso. Yo biso olingaka motu mpe abeti mpe ya mwa akwa, ezwi chevi yo ya nyonso ezalaka so otyeka oyo te. Biso olingaka bongo te, tobaye yo ya mofoko ya chevi, esalaka mpe bien. En tout cas, na artiste nyonso comédien, je vous souhaite, je vous dis mes sincères condoléances. Eza pasi, ezalaka nango cicatrice ya un mois, tozwi su mosusu do po ntango elingi ekangama, efungwami lisusu. Je vous comprends énormément. J'aimerais bien que nono azopesa leçon de morale na motu te, mais ke matanga oyo ezala matanga moko boye. Tutuki tomi nazala moto ya baproblème te de nature na ye, na ndenge nayebeli ye, aswana na motu te, nayokai na rancune na motu te. Preuve ane kaki motu moko ayebi kosolola na motu nyonso. Kotalaka deya matanga motu ntongo ye omona, donc motu nyonso aka te avie oyo. Donc il faut vraiment bosala yango par respect. Bajournaliste oyo boyaka kolasala babese na bino na matanga, boswana, bobunda, bozela batata bino, bamama bino bakufa, bokende na matanga na bango. Oyo eza matanga artiste, tout c'est respecté na matanga. Pulu, j'ai vite compris que certaines personnes bacomprenaki ndusu yango, basalaki yango bien. Babétise eleka ete osimba benda kuna. Non, mosala oyo ekoma tellement na se, baokiti surtout presse en ligne, bakitisa biso mpo toyebaka kose respecter te. To se respecter cette fois-ci. Baartiste comédien, bo se respecter cette fois-ci. Ezala te lokwa saisi agangela bato matanga Pululu. Tosala matanga bien, tosala programme bien, tolela vie. Tokunda ye na kimia parce que le vieux est mort à 50 ans. Donc demi-siècle déjà. Il a quand même vécu, il a laissé deux enfants. Totika bana na na image ya bien. Un jour so basali sous vidéo matanga papa bango batali ah papa ya tala ba œuvre na ye. Eza te eh matanga papa kuna bete muninga likofi. Non, pas ça. Tosala yango bien. Tosala yango vraiment bien matanga eleka kitoko. En tout cas, vous aurez les programmes tokozonga suka na micro na caméra Enoch Mbala moto moko eleki 1 million de personnes na bango ebele tozonga suka a mpona kopesa bino programme ya matanga ndenge nini elekaki ndenge nini ezalaki. En tout cas, un grand merci na bato nyonso to balingaka biso na kati ya Congo Suisse. Babi mikolo bosabone massivement pour Rayana ye Miss RN aza na kati ya Congo Suisse. Babi so nga na ye nayaka na makambo. Enoch Mbala, tu sais de quoi je parle, eh? Tobandi lelo te, nga nayaka na makambo, nga nayaka lokwa mwa ye te, mais na ye nde nga nde naza wana. Eh, c'est comme ça. Un grand merci à celui qu'on appelle Babi JR Sambi, hein? JR Sambi, le mannequin présidentiel. Un grand merci à Keren Kassende Tiba, moi aussi, bien, Phoenix Cass. Babi, un grand merci à Yannick Kewa. Un grand merci à toute mon équipe, le partenaire. Boleki Bele, c'est le bord à Bino, donc Boleki tellement Bele, puis ton matanga, maman, banga, after. Donc, Pepele, tout le monde est lobby.